Alo, mokonzi na ngai. Ah, eza masuwa na yo Bulikata. Ouais. Papa, nabengi kaka mpo nameka mpe kotuna moke. Ouais. Mpo nalali bien te, souci, tension ezwi nga, mokonzi. Par rapport à message nayokaki lobi, mokonzi, nayebi te soki eza vrai bongo, mokonzi. Mokonzi, nde bolobaki ke bokozwa biso bapesa ujano toye sika, bokozwa biso to renforcer bitumba na Est du Congo. Mais mokonzi, nga soki ozwi nga, ezalaka lokola mweti, parce que ya vérité, nga mosomba ebimanga déjà molai, mokonzi, hein? Mosomba mpe nakoma kotumba pamba pamba, nayebi te na bitumba kuna nakobunda ndenge nini. Mokonzi, ezalaka lokola mwe ngai mpo na nini to remplace ata bajacques, baivete baremplace na place na nga. Makasi ekangaka libumu, ezalaka nde kuna problème te, mokonzi. Mais à part ça mpe, mokonzi, ngai namonaka neti, ah? Pas de raison. Ok, mokonzi, à vous autres, mokonzi. Ouais, bana ujana na ujana, mama la police ekoma mama militaire kuna, nga nakende kuna bitumba. Ah, mosala soda. Nini okolela? Nini? Napesi yo teni na ngai, onika yango depo otiki wana na se, oniki yango te. Telemanga na panda, okolela nini awa? Ozali Tate, mama bakati ngai, bato nyonso bazwi ngai, nazwi te, kaye moko papa ezala. Yo zwi te, zela examen d'État wapi yango? Examen d'État oyo bana bazozwa diplôme ebimi déjà, yo zwi te. Oyoka te, bato te basepela, bato nyonso bazwi ngai, nazwi te, papa, ta yo moko, ekole mobimba. Yo mwana soda, et puis mokolo ekole na bino awa babengaka bango banani? Promoteur na bino ye oyo aza pembeni awa, yo zwi te. Nazwi te, papa. Bango bana moto tangi na bango mibale, ya mwana pepe, ya mwana promoteur, bazwi ngai, nazwi te, po anini esala? Yebaka bango bazwi, me yanga mwana yanga soda zwi te. Nyonso oka bakonzi naisi bakonzi, bopesanga bapete, bopesanga bapete ngai oyo nasa bapete, me babomi bango te. So yo ozwi te, ye donc voilà, ye atiango lokola rancune, ya na rancune na ngai ya. Nayebi. Et puis ngai na mosala soda, mbongo ya pasi, mbongo bakofuta biso moke, balobi ke tobundela mpo na mboka. Mbongo na ngai ya pasi, nazwi yango, natie mpo natangisa yo, yo kozwa te, bango mpe basiki, yo ozwa te. Tofutaka, tozwi te, babafuta eloko te, bazwa. Omona onenge wapi, papa? Omona onenge wapi? Soni makasi bona yo. Naolakisi ke nga na soda oyo nazwi mpena formation na Kateta, nake mpena formation mpena na se ya mai, 3 jours naliaka te, namelaka te, mpo nazwa formation mosala soda. Et puis nakotuna yo, soki yebi talasanga sokoto koni, nakokanga ye te, mpo soki nakanga ye, bamonake ekoleka mokie, parce que mbongo nga ebimisi ebele mpa na yo. Nakokende nde kokanga nde batata wana, bamama na bateka bambasu oyo babwakela bato, badidika bampese. Nakangi bapere wana, navandisi bango esika moko, apesi bango, oyebisa bango: "Bwakele mbasu, bwakele mbasu, bwakele mbasu, bwakele mbasu." Aomona bango na basala ye na yango, olambi eloko moko te, ofandi kaka boye. Et puis omona soka, longola kolela, longola kolela. Clé eza wapi? So ata likala oyo, bima libanda, komona porte déjà kozwi 68. Noka soni, bato nyonso. Somba chiffle, zwa, somba chiffle, bobeta nkelelo, somba poudre, ozwi déjà, oza mona soda boyi nyama boye, bozwi te, po ani mayele nyonso zwi otie na nsima. Okotanga classe, okoki kolula na baprofesseur, ota mibale. Yo nakozokisa yo, zela nasisa na makambo ya promoteur oyo, mona oya mpa na yo. Nga soda, mwana na nga zwa te. Prometteur, bonjour. Bonjour. Naboya awa pa na yo bien matiti na kati ya elongi na ngai nde tokendaka na zamba so toke bitumba na kati etsa nde tokenda baliboma yango dabord ozwa yana oyo bakonzi bapesa nga na aire intervention naye nga mona solola na yo mwana na ngai azwi te ndenge na diplome de l'etat. Mwana na yo azwi te, aya classe te, asangisa groupe na ye, batangaka te, namona mpe bango na ekole te. Nakolakisa liste de présence eza wana, komba mwana no eza na kati. Mwana ngai ayaka classe te, ayaka classe te, mwana no ayaka classe te. Oyo ngai nazalaka ngo nakei te faso basoda nyonso nakei parage toke partout na butu naye na 6 ya zelinga napesi ye mbongo, ayaka nde classe te. Mwana no ayaka classe te. Nakokota na ndako, nalakisi liste de présence, mwana no kombo no eza na kati te. Ata mwana ngai ayaka classe te, ayaka classe te, atake soda oyo nabundaka mpo na mboka, atake soda oyo mpe toyano bavoisin yo motema mabe mpe tosalaka mpena na kati ya quartier, tosololaka bien, nayokati mwana na ngai. Mwana na yo nayebi ye na ekole te. Oyo okufi soza mayele, so olingaka ebebe no ndenge ezala yo mo bame bakosala ebebe nao deja sala bakomunike okufi. Oyo mwana oyo azwi te aza mwana soda oyo azwi formation donc yo na bokufi. Nga nakufi. Tala, soki nakanga na miniti oyo okokima mbangu, oke formation, okebenga bakonzi oyo bakangi nga, bakangi nga. Mwelo nasala, nakende kokanga bato bobangaka oyo bato bino bobangaka, abwakaka mbasu, abwakaka pese, nakende kokanga bango, nasangisi bango esika bango, navanisi bango na se, baba babwakela bwakela ko bambasu, yo fo kufa na mbasu. Nakufa na mbasu. Oyo assurance na yo opesa yo mpo na bokokanga yo, yo kokufa na mbasu, yo ozela yo amona sodo azwa te. Papa oyo abenga nakufa na mbasu, seki lelo nga na ndako te, nayoka église, nakobenga pasteur. Papa, loba likambo oyeli. Papa nganga, nga azali soda mokonzi na se présente, kombo nanga eza Bwiligala. Oza soda na problème ya motu, toyoka nganga. Nayoka yango te papa, me naza nde parmi basoda oyo tokanga bino baseri oyo boyaka bangunza, bobimaka ebele, oyo tokangaka, tobomaka bino, topanzaka. Nga mpe naza na parmi délégation wana, me awa naye makambo mosusu. Obanganga nga naza soda, ataka ezalaki soda na ngai, mwana na ngai atangaka na ekoli, et puis mopromoteur ya ekoli wana akati mwana na ngai, mwana na ngai azwi te. Yango namoni atake naza soda, so bino aboma ye bien, abeta ye, ekocréeleka baproblème. Yango moni ke naye mpa na yo mokonzi papa. Nayoki déjà likambo oyeli, c'est que c'est-à-dire tosalela professeur wana eloko ya mabe. Tala, akubwakela bwakela bwakela ye bambasu, donc ani yango azwa bambasu partout, parce que soki nalakisi soda na nga mpe nakosala, me azwa bambasu. Opesa ekila. Papa, natambolaki na bamakasu, me nayoki dossier na nzela na liango. Sikoyo mokonzi, yo sikoyo ye na ntabla nganga na mbongo te. Kasi nga na soda te papa. Kisoda na tabla nganga ta yo. Soda na biso partout topesa eloo te. Mutuka ngo nazomata, nazolasa taxi oyo ezotambola na bato ebele, batie ba essence, yo ni essence ni assurance. Oyo biso mpe tolandela bino te, me namoni deya ndako ya kolanda. Oyebi ke nde opesi baka nganga te, nde eza na mbasu wana ekozongelo. Ezongela nga na ndenge? Oui, nde tobwakeli professeur mbasu. Soki opesi eloko ya nganga te, soki mbasu wana ezongela yo. Ekozongela nga na ndenge? Ekomama déjà, eza bukoko bikila déjà, eza déjà bikila esalamaka déjà kala. Na bambaso na lobo bwakele awa evimba nyonso ezongela nga. Oui, tout omoni eza na ya kopola ya makolo evimba, seke ya solo ezonga nde epa na. Ah, sikopanga dabi, okoluka te solution mosusu te? Solution nini naluka? Ah.